Mwana yango olobi nani? Bongisa micro wa David. Eh, mwana yango olobi nani? David Mombele. Ah, nga nayebi ye te, nga nayebi ye te po. Te te. Bino bato babandi mosala na poto na nzala, babwaki ngunda mpo na mosala ki journaliste, bobenga bango ba journaliste. Journaliste faut ezala lokola yo. Yo boye obandi mosala na kini na pasi na ya moi. Yo mona, yo mona mwana wana e, na teva kini. Omoni ye na teva kini. Plus jamais. Akenda poto est-ce alongwa Kisasa de Roissy? Plus jamais. Botika ba conneries na bino, boza bato ya maboma. Oh. Na biso ki bazoba baza ebele. Biso totindi boza na orchestre ba mpiaka ya die. Orchestre ba mpiaka? Orchestre ba mpiaka. Na ndenge. Orchestre bato ya pasi. Orchestre ba billet etekamaka te. Orchestre nanu bobeta pe te. Nanu bobeta te. Na Afrique bobeta concert ya munene wapi? Ebanda nanu na Afrique ya. Omoni ba héritiers, ce sont non ba que c'est un petit musicien, c'est un gamin, c'est un bouffon, c'est un complexé, il na batu na ye. C'est un envieur en fait. Bato héritier ba zoba lokola ye moko héritier zoba asisa classe na kimokolo. Oh, lâche. Azwaka déjà diplôme. Orchestre azwaka diplôme, moto azwa diplôme neti nga azwa diplôme boye. Na obandela te, yo ozwa diplôme obandela. C'est un lâche. Ba ba vaut rien, ba ba con. So boye kofinga toya kofinga bino makasi pe bolela. Ah moto alela te po faire da bafinga ye trop. Héritier nde tokomi sikoyo na temps sikoyo tofinga ye sikoyo. Po ba faire temps basala succès sika bafinga bango. Yo omeka succès tofingo makasi. Mais amemi bato ebele ya na Europe babi bino le mosusu bo. Bato ni amemi, bato ni amemi poto. Yebisanga bato ni amemi poto. Ba musicien, amemi Amemi bato ba nani bango. Dans cette fabrication wana petit wana katalea na petit wana mususu bapesi ba mbongo na bango ba mibali na bango bapesi bango ba Ah, mbongo. bapesa mbongo, Oyebi ba te, travailler. mais tuna nga na ba travailler wapi? Bato baye orchestre ba travailler eloko te. Abengi ba golo ba con. Yoka, yoka, Abengi ba golo yoka ba te, con. Manike Mo, c'est un con, c'est un fou, c'est un moto amelaka drogue, c'est un lesbienne, ye na bana na ye bato ya maboma, na ye baye na bandali na lupangu ya na bibwanga. Tokangama na bango bandako ya sumbaka na po. C'est un salité maman. Liverpool. Balambaka pembeni ya po. Manike, c'est un fou, c'est un con, c'est un drogueur, c'est un noalaire, c'est un moto. Aza utilité na Congo. Beta nanu na poto ya concert ya bien te. Zoba. Bazoba baza ebele, baza ebele, bazoba kaka ebele. Zoba, alobi neti nini? Te bon, soki makambo na bino esimba te, ya faire nini na kati? En plus, Papa Hervé aza moninga na yo te. Oh, Soki moto bozo, areplikaki mpona bongo. soki bozo swana na musée, bozo swana na faire te. Yango moni biso ba Gola tokoti likambo yango, totya mwana wana oyo otangi kombo na mise en garde. David Mombele. Tofinga yo un mois mobimba na fête ya, na fête ya ING Arena na kofinga mwana wana. Oh. Poye, po, po, oh, afingi ko? Afingi ba imbécile, afingi des gens. Afingi de pona tali pe vidéo ya mwana ngo. Afingi pe atie kombo affaire na makambo na bango ba PD. Oh, maman na wa PD nde. C'est David Mombele wana na tanga siko kombo na ye, c'est un PD pona yoki pe kombo neto. C'est un PD d'abord. Na nde nini? Akenda poto alokola alokola scale. Kasi yolo ba impaka mutu esuki site. Sima yolo wana université place doit beta ba brique. Ya impaka za mutu ba brique na yolo. Na sanzete place place to zoyer. Bato baya na ye za ba tarik ba nommé ya ba. Bato baya na ye. Oyebi kasi bongo ye azalaka na ekiri na biso. Biso, biso tolobela da musique ya Congo. Biso tolobela déjà ba, tolobelaka déjà musique ya Congo nga Liverpool. Na génération na bango te. Nga lobela musique nga ba master nga tu ba, ba koma na mikili oyebi ya. Na mwana poto ya Congo. Bon. Yo koloba nini na ngai papa? Yo yebi Dieu mata tolalaka bien tolamukaka bien ya Dieu. Musique ya ba PD, bokangi ba boudin na loketo. Oh. Bongo yebi te. Musique bobinaka tout loketo. Ah, so ba disque, Disque, ba eh, yango na tuni ebandi lelo, aoteka wapi? Amema musique ya ko, aza légende te. Eza mama ba légende. Aza légende. Aza légende, disque d'or wana eza ya ba légende ya Congo te. Ya ye moko na ba fanatique na ba ndoki, na ba bureau na ye, ba Soule Kauka, Bedi Badiata, bana na ba nani, oh, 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 Makero wana musu nani, nani, oh, Makero nani, oh, Makero nani, oh, Makero nani, oh, bengaki nani, Makero wana musu ezalaka nani. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez, c'est bel et bien Dieu le matin à la présentation. Je reçois pour vous le sniper de tous les Gaulois, Liverpool, Djenga, Naende Toko développé, Toko Solo laquelle, quel sujet d'actualité. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazoza au forum derrière la caméra. Pourquoi pas dire un grand merci à Arnaud Matoumona, la régie finale. Là, je pense directement à mon boss, M. Clovis Fipa, Motema Maman Doris, un grand merci à Bruno Lubika. L'argent propre Mbonga Soin, Yatchongo Leimen était avantageuse, patron éternel. Un grand merci à Olivier Lunyanga, grand prêtre Nandinga Mukete, Yaouli Moucheni, l'unique et le 7 code mondial, Namoni Pechou, la chaîne la parisienne et moi Nzambie. Pourquoi pas dire un grand merci à Rodrigue Matende, Master Yaziza Lukusa, Namoni Sam Koukou, le nécessaire, mon vieux big dédicace à vous, Namoni Wana Musika, donc il y a Blaise Lomingo, Fashion, le chef d'entreprise. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Maître Ousmane Gouzele. Ah, Maître Ousmane Gouzele, big dédicace à vous. Namoni Wana Pe, Bonama Biala, le ministre. Hein, Bonama Biala, le ministre. Sans oublier Chris Ramsès King de Djobou. Balobi, à comment on à Paris, mais tout saluer Chris Ramsès King de Djobou, à comment on à Paris. Sur le même langage, on a Sharon Zazie, a déjà invité Nanga, Yalelo, le sniper de tous les Gaulois, Liverpool Djenga, à qui je dis bonjour. Bonjour Dielo Mata na biso, bonjour Dielo Mata, bonjour na batutu balinga biso ya di. Tout ça biso calme. Voilà. Tout ça biso calme. Bonjour na bagolo, amoni nga na ne sengo lelo. Na moni belo ne sengo lelo. Toi qui ne sengo depuis samedi, tout fêté. Vous fêtez depuis samedi? Tout fêté ma casse donc na Oh, ne on a sengo. fête samedi. Toi qui na fête depuis samedi. Ya nini? Et ya ma musique ya Congo, bonjour na batutu, ba sepela na biso, bonjour na Papa Hervé, big dédicace à Ferre Gola, le padre Nika Boroni na Jésus de Nias moto ya yamba musique ya Congo, ba boya ba sambwa oboyi to faire comprendre qui est Ferre. Ferre aloba te biso nde to faire comprendre qui est Papa Hervé po to yebi Papa Hervé depuis. Merci na batutu balingaka ngai, batu balingaka ngai na Dielo Mata po dio pe kinda bien. Voilà. Merci na ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs, ba combattants, ba combattantes, ba Wazalendo, le ba masa nga muziki ndingu, ba FARDC de Ferre Gola. Donc tout ça pena mon bondo rendez-vous ça moko le 7. Et de tous les Congolais, tous les Africains, tous les Européens, tous les Américains, rendez-vous examen encore le 7 juin tout na na ING Arena poto lakisake Ferre Gola le Karabango. Après ko bete ING Arena Papa Hervé a rejoint yango. Apesa yango cadeau na roi ya Belgique. Roi ya Belgique azongisa yango biso ba Gaulois poto koma ke beta bale kuna. Merci na maître Derrick ba monga ya motema ya mère naski depuis Bruxelles a hôtel biso to bana moi ba big dédicace na ngai ekende pa ya Maître Ousmane Gounzele. Hein? Maître Ousmane Gounzele depuis Paris, n'a pas bambote belé, n'a pas bambote na bona mabia la ministre, hein, depuis Paris. En plus, c'est surtout ceux qui ici, Chris King et Ramsès de Djobo a commencé à Paris. Donc, hein, bambote comme belé, pa ya vie nanga Blaise Lumingu fashion chef d'entreprise na Chef Lyon. d'entreprise na Hein, Lyon. Gaëtan Lipamoto. Gaëtan Lipamoto, nzo na ngai balobi. Papa Gaëtan Weston, Lipamoto. Papa Yoji, Papa Papa Versa, ça Papa goza Versa, na te, mais Soya Ozanga. koboza na te, Maître Ousmane Gounzele pa bibi. Maître Ousmane Gounzele. Na bibi edelo mata makambo asombi na maboko. Oh, Sans maître, maître Maître Ousmane Ousmane Gounzele. Oh. Asombi mambo na maboko na ba bona mabia la ministre. Bona mabia la ministre. Na ba Chris King Chris Ramsès King de Ramsès Djobou. de Djobou, Akoma bango siko na na Paris. Paris. Voilà. Azo kende siko Bruxelles, ndula Papa Hervé, Shakira Gucci la canadienne, Maman Clotilde Bondo bosa na raye. Ah, Plafond des Maman reines. Clotilde Bondo, tala la mère, donc, eh, ba mbote Plafond des ebele reines, siko maman ozali. sociale, tout ça, Maman ba mbote, sociale. eko marapo, to okende biso moi vite fait pour le lot, to loba mingi te, mais to kanga kaka ba point moko eza Essentiel. essentiel. Donc, eh, ba mbote kende pa ya Trésor Ifaso, Papa Neema Ifaso, Fondation Ema 13, toujours comme entreprise. Sans oublier, Master Nanga, leader à Bonga, hein, leader à Bonga, IGF, Venabiso Gilles Alinguet, APMI, APMI. va changer inspecteur général, chef de service Moussousou, to zela, to zara na contrat de to mesana ozala. Voilà. To zana ba leader à Bonga, to zana ba Venangai, Jonas Lifoka, ya centre-ville, donc, to za pena ensemble, to zela kaka makambo etambola po tokende ndenge tomesana biso promotion publicité mambutu kitoko mais rendez-vous eza moko le 7 Le mpona 7 juin. bagaulois le 7 juin. Massa nanga Rodrigue Elisasi de Paris pa otala biso fort. Rodrigue Elisasi. Elisasi de Paris, Paris, pa baki voilà. te l'hiver okotika nga te fo bimisa nga. Na baki pe Massa na laki yo na obimisa yo. Rodrigue Elisasi de Paris. Donc tout ça mobondo ba Vincent Ponda, Jires Ba Zamba. Vincent Ponda, Tout ça, Jires toujours Zamba, mobondo, poto voilà. kende ka le 7 tobuka. ING Arena, poto Mais buka ngo. tout ba non non Papa Hervé. Eh. Le 7 ING Arena maintenant qui balobi main noire et on a sous pour visa tout le monde. Plus jamais. Balobi qui on dirait ba visa c'est compliqué Papa Hervé, est-ce que c'est vrai mamwana? Ouais, Sharon Zazi na sima caméra, Sharon Zazi sinale ba serre moi porte ba benda yebi ndenge zala. Pour bango ba bango ba na cuisine. Donc Sharon Zazi, Arnaud Matumona, Matumona, voilà. Général, le PDG Clovis Papa Fimpa, Fimpa, mon voilà. papa, Motema ya Mama Doris, hein, Fimpa. Fimpa. Sans oublier ya na ngai, ah, Nani. ve na ngai, ve na ngai, Sam Kunku le Sam nécessaire. Kunku le nécessaire. Ah, ve, obwaka petit na yo, Sam mais Kunku le nécessaire. Ve balobi vont mais 1 que 0 au petit na Oliver pour sniper bakola. Sam Kunku le Le Nécessaire, motema ya mama Aimé Kuku Le Nécessaire lisusu na kati ya Londres. Voilà. Bango bazala na Londres, ngai alingaka bokomisaka Londres. Vie na nga Sam Kuku Le Nécessaire, nabosani yo te vie. Voilà. Otiki nga mikolo ebele vie pensé na nga. Voilà. Et comme 1 que 0. Vaut mieux 1 que 0. Il y a Sam Kuku Le Nécessaire. Donc Vie na nga pe Clovis Efimpa, ye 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 lisusu nabengaki Le Nécessaire. Motema ya mama Doris Efimpa, ye pe sous Londres kaka, hein. Voilà. Vie pensé na ngai, vaut mieux 1 que 0. Otiki nga pe mikolo ebele. Voilà. To démarrer na biso. Là c'est très bien. Balobi ki ba visa Liverpool, Djenga sniper de tous les Gaulois, babi ba rosa préciser pa na yo. Ba Gaulois ba komo bang babi ko ndire ba visa so compliqué, ti siko mouvement ba ba première délégation qui ndaki mais jusque là ba ba ki non est-ce que visa so compliqué no main noire eza na sima kaka tonde. Ouais, de lo matana ngai, master na ngai ndeko na ngai. Na sola no vérité, ye ya die biso mambo eza bien. Très bien. Biso to ko banga te, makambo eza bien. Concert eza na Belgique le 7. Mouvement na biso déjà bakendaka poto. Baza na ba visa. Voilà. To banga ni. Mouvement eza na ba visa. Ye bien ngote. Voilà. Bakenda da poto. Ouais, ouais. Siko to banga ni. Bon, c'est le 7. Bon, on a arrivé à groupe, je crois, le premier Ouais, le premier. ou le 31 ou le 29 Ouais. mai. Et bon, c'est là, bon, comprendre qui est fait rigola. Ni Kabolo, ni na moto yambo, je sais, ni Aspazuria. To le bela mamba visa te photo le bela ndoulé. Visa ebeta musique te bo banga nini. Visa ebeta kandoulé te to le bela ndoulé. Ndeni to ya ko éduquer bino ba petit musicien, ba to ba organe na ba demi-ton ba ta ba autotune. Bo le bela visa te yo mo le biso to le bela visa te bi ke ba musicien bana ba visa déjà. Ba musicien bana ba visa papa. Voilà. Faire école mikende la bien avant bi ke groupe yana ba visa. Très bien. Boza ba zoba. Boza ba zoba o sniper bo le kate. Ba musicien bana ba visa ngam na yebisi bino bokata partout bo tshongo na ba page. Ilunga na visa, muzeki ndingwa na visa, lite akanda na visa. Ya die ba zoba ba ebele ba lo ba trop. Moni tango to beta Adidas Arena wana faire mutazongisa musique na poto, c'est vrai faire mutazongisa musique na poto. Ouais. Moni lelo oyo tokende na dimension ya musique ya Congo. Tant faire beta na Adidas Arena ba tutu ba mo beta musique ya calme ya di. Oyebi. Mais ba zoba musu ba na TV ba lo ba di n'importe quoi. Zoba. Bo beta na na poto ya concert ya bien te. Zoba. Ba zoba ba ebele, ba za ebele, ba zoba kaka ebele. Zoba alobi neti nini? Te bon, soki makambo na bino esimba te, ya faire nini na kati? Bon, toki no ramba la moko ngana nalandi nalandi ba nalandi tout ba vérité nalandi. Eh, loba ko Mpaka, tosola. Nalandi Mpaka a félicité concert na bango Dôme de Paris et l'équipe bien. Alobi pe vérité, alobi, alobi pona ye, eza pona ye, alobi clair, alobi ki non ferré, asala ba mpia ka beta concert na Abidjan image monana te, basala mpia ka beta concert na Russie image monana, asala mpia ka botika héritier wata calme concert à Dôme de Paris et l'équipe na Dôme de Paris. Yo na biso ki ba zoba ba zebele. Biso to tini boza na orchestre ba mpiaka ya die. Orchestre ba mpiaka. Orchestre ba mpiaka. Na ndeni. Orchestre ba to pasi. Orchestre Oh. ba billet camarade. Orchestre nanu bo beta pété. Nanu bo beta té. Na Afrique bo beta concert a munene wapi. E banda non Afrique ya. Omoni ba héritier, ce sont non ba que c'est un petit musicien, c'est un gamin, c'est un bouffon, c'est un complexé, il na batu na ye. C'est un envieur en fait. Ah, un petit musicien. C'est un petit musicien. Oh. C'est un faux chanteur. C'est un ba demi to ayembi ba demi to na ba organe. Concert Concert eza. album de Concert eza. Wa, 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 eza concert te. Héritier aza moto abeta na ba salle sous na poto te. Défendre ba comprendre que ba komi na suka ya die. Otiko ya défendre héritier c'est que olingi musique ya Congo ekufa. Oh, na ndeni artiste na ba Parmi bato ba de Congo ya. Na nini? Musique euti ko faire azongisi musique ya calme na poto. Toi na posa ba congolais oyo baza na top ba beta na poto basala ba plein po tokende na chemin ya 2026. 2024 les gars kitoko pour na faire rigola. O abeta deux productions na niveau poto. OK. 2025 oyo bango tu ba bandi ko beta. Mutu abeta ki bien vient na biso le roi de la forêt. Voilà. Mutu to ndima obeti bi osali plein ba tutu ba ndima yo. Obeti mabe osali mpiaka ba tutu ba koboya yo. Pour continuité au héritier ba osala o ba VKS ba salaki. VKS atikala ko rater te. Même na Kin, même na mikili ya poto, yango azalaki teti. Aboya Papa Wemba, aboya ave Kofi, aboya ave Jiba, aboya ave Wera. Oyebi? Okoloba na VKS nini? VKS amema bato ba poto. VKS asala ba plein. VKS alata danger, abeta musique ya danger. Oboya VKS po wapi? Voilà. Héritier faut toboya bango po bato baoshite se musique ya Congo. Na ndenge nini? Mais bampiaka papa. Babiki yo nde balusu babiki lisamblere bo ekoma bagwa boke kuna bosali Examen bagwa wana po bango baya baokatisa te. musique eza gwa te. Soki yo oza moto agwa te, kobeta ndule te. Musique ya gwa ya misu makasi ya bafanatique bien. Ayembi danger te, ayembi na baorgue miton. En même temps, l'Afrique abeta Ferre na asala mpiaka te. Tobanda ministère plein. Ferre na concert en mpiaka te. Soki eza balakisa yango concert ya Russie, eza misa abeta na Russie, c'est Ferre oyo oyo mindele baya. Oh, oh. Ye ntango wana azali moto ya misiki te, aza kobeta briki na aveni na bango nsima, oyebi te. Kasi yolo bayempaka moto esukisi te. Nsima yolo wana université, place bato babeta babriki. Ye mpaka azali moto ya babriki na yolo te, na sa nzete. Place tozwa ye, bato baya na ye eza batarike banorme ya ba bato baya na ye. Oyebi kasi bongo ye azalaka na ekiri na biso. Biso tolobela da misiki ya Congo. Biso tolobela déjà tolobelaka déjà misiki ya Congo. Nga Liverpool na génération na bango te. Nga alobela misiki nga bamasi na nga tu bakóma na mikili. Oyebi yaya na mwana poto ya Congo. Bon. Yo koloba nini na ngai papa? Yo oyebi die lomata, tolalaka bien, tolamukaka bien ya die. Voilà. Donc tokoloba nini? Kode eyaka pamba pamba na komba Ferre Gola. Yebisanga sikoyo na Héritier, tobeta masolo ne Héritier fa abetaka na bajonga. Ah, moto abeti na Dome de Paris. Dome de Paris eza basali Héritier abe papa kofingisa musique ya Congo, hein. Okimisa baproducteur. Tosali 12 ans tobeta na poto te yaya. Bampiaka wana ye Lacoste Wazekwa. Te, Maniki alobi acompare na Lacoste te. Héritier asali lokola Lacoste te. Ke Maniki abengi bagolo ko bacon. Yoka, yoka, yoka te. Maniki mo, c'est un con, c'est un fou, c'est un moto amelaka drogue, c'est un lesbienne. Ye na bana na ye bato ya maboma. Nayeba ye na Bandali na lupangu ya na bibwanga, tokangama na bango bandako. Ye asumbaka na po. C'est un salité ya mama. Liverpool. Balambaka pembeni ya po. Manike, c'est un fou, c'est un con, c'est un drogueur, c'est un noalaire, c'est un moto oyo aza utile te na Congo, aza lesbienne. Bande mona banjora na bafali na baHéritier. Ah. Mais oui. Na ndeni? Mais aza motu ntango ozobenga bato bacon, seke yo mpoza Bato con. bakolwa nde Te ye babi mpe bosa con. Héritier bato Ye bayaki. con, bato bayaki lokola bamanike, ce sont des cons oyo baconduire musique ya Congo na shit. Mais oui, oyebi ntango okotela Héritier asali mpiaka. So Héritier asalaki ya bien, tokoloba bongo. So Héritier asalaki ya bien, tokoloba bien te. Héritier asali mpiaka na Stade de Martyr awa, bagola bazala wapi? Manike, c'est un con, c'est un fou, c'est un fou, c'est un lâche. Oh. Mais oui, Héritier asala mpiaka ana Kisasa, ake na Paris, premier concert ni mpiaka, deuxième concert mpiaka. Mais bodétruire musique ya Congo te. Toloba, toloba te. Akomi nani? Yebisanga te te. Sikoyo mpena mponga alobaki Héritier, tolemba ye te. Héritier akomi nani? Akomi nani? Moto bampiaka kaka, moto bampiaka ayokisa na gouvernement soni. Soit déjà gouvernement bapesaki bavisa na makambo ya bongo. Ofingisa Congo, ofingisa bavie na gouvernement. Bakabi balalela abi Héritier akolela Ferre tombe. Kini na bamusicien nini? Fally Pakalingomba, c'est un moto ya motu, c'est un con lokola Manike, c'est un fou. Te, Pakalingomba te, moto alobi. Kasi na paka wana, na mpaka wana, bango de nasangisi bango de. Osangisi bango. Ce sont des fous, ce sont des cons, ce sont des bato ya maboma na misiki. Paka wana apusana pembeni na Ferre te, po azalaka kota Ferre, tobenga na ye. Bobengani to alongwa? To alongwa wapi? Oke, azaka golo te, aza moto ando abeta babriki na yolo. Aza bolesa musique ya Congo. Ngai na osala yango te. So bateki pene na biso nde pere adaya boye. Ah, Non, bongo wana mais eza mbongo bateka lupango. So oleki na yolo, lupango na bango ekangama na ya vie na ngai Evala Bumba. Evala leki ya gouverneur de la ville. Leki ya vie na nga Daniel Bumba, po Daniel Bumba, c'est un vie na nga. Vie soki aza vie no avie no mutu so akomi mokonzi, azalaki vie no, ayaka avie na yo. Voilà. Evala Bumba mpe vie na nga. Voilà. Napesi bambote na famille Bumba, mama na biso mama Bumba Voilà. na ya Daniel Bumba na ya na nga Evala Bumba, bambote ekoma. Bakangama mapangu na Yolo. Boteki lupangu, boza ebele na famille, bapesi yo 3000 $. Mais luka ata nzela Turquie to nzela Chine. Bo visa Chine ya soki 150 $. Okende Afrique Sud ni Chine, ole mbongo na matanga ya sere na biso Morissette. Ya biso bagolwa nini? Olalaka na terrasse ya tonton Lacoste. Oh, là, Na Kapela. Oh, là, na terrasse. Mais bango na balacoste baza bandeko. Depuis akoma kuna, bayampaka na ba aza na ndako kimia. te ya kimia te. Ndako nga atambola na fongola ya chambre na nga na à l'aise ni 23h 24 na okota, nafutaka esika na nga, responsabilité mikolo yango wana. Soki nalembi awa, na change ndako mosusu. Eza bongo yo ya te. Bolakisa biso baplace bofandaka. Kijournaliste ya mpaka okezwa ya mpaka pa na ye ndenge toya kotune boye, oyebi koyebi ke l'hiver nakutaki place kingani yango baye aza na lave na lave na bimi okoti, oyebi na shenga tokoki ofongoli, omoni ke pa l'hiver yango bilamba nde yango oyo, basous-vêtement na ye yango oyo. Tosola bien ti oyo oboya bato na TV. Olalaka wapi? Olamukaka wapi? Obrosaka wapi? Mais ere ozoya bongo, omoni sortie ya Nyamakor te? Nyamakor Te, c'est un fou. Akofinga. Akofinga te. Akoya te. Héritier moto Héritier moto atinda bango, moto asenga pardon te. Ngai naleki bango na intelligence mpe na sagesse. Naleki bango. Héritier aza eloko te. Moto oyo balandaka Ferre aleki ye. Ferre moto akomisa ye musicien. Fally kutu, c'est un Fally, mais bacréaka ye Ferre ya Quartier Latin. Tous les Congolais, génération na biso a témoin na bavie ya mikolo tu bayebi na bavie babeta na Quartier Latin kala. Bongo soki Héritier, Héritier, c'est un poids mouche, c'est un poids mouche, a poids léger na musique ya Congo na bato. Mais mutu to ayebi ti ngai naleki bango na mayele. Bango bafinga Ferre na 3 video. Toza nango ya Nyamakor, ya bato ya kitambo na ya Japonais kidoda. Toza nango eza na nkombo Héritier. Ngai nde take Liverpool sniper, bagolo aleki ya Ferre. Nakoli bafinga Ferre trop. Ata toke wapi, tosamba na bango boye. Osamba na Eza makambo ya misiki, papa. Naobanga moto na justice te. Bango nde babangaka biso na justice. Nga naobanga neti Fally, neti Héritier na justice. Nabomi nani ya Fally? Nabomi nani Héritier? Nayibi nani ya Fally? Soki bofinga affaire te na bato na bino, nga mpe nayo ofinga bino te. Mpo misiki, misiki bafinganaka. Même babuba basala baclash na banzembo ya bavie Lwambo, banaofinga na veta bule na baclash ya banzembo. Oyebi e okuta omona eloko te, oyo toomona eloko te. Donc cela veut dire ke baza bazoba, bato Héritier bazoba lokola ye moko Héritier zoba. Asisa classe na kimokolo, lâche. Azwaka deya diplôme. Orchestre azwaka diplôme. Moto azwa diplôme neti nga azwa diplôme boye na obandela te. Yo ozwa diplôme, obandela. C'est un lâche. Baa bavaurien, baa bacon. So boye kofinga, toya kofinga bino makasi mpe bolela. A moto alela te mpo Ferre da bafinga ye trop. Héritier nde tokomi sikoyo na temps sikoyo tofinga ye sikoyo, mpo baFerre ntango basala succès sika bafinga bango. Yo omeka succès, tofingo makasi. Mais amemi bato ebele ya na Europe, babi bino le mosusu. Bato ni amemi, bato ni amemi poto? Yebisanga bato ni amemi poto. Bamusicien, amemi Amemi bato. Banani bangu dans cette fabrication wana? Petit wana katalea na petit wana mosusu bapesi bambongo na bango, bamibali na bango bapesi bango Ah, bambongo. bapesa mbongo, Oyebi te. batravaille. Mais tunanga na batravaille wapi? Bato baye orchestre oyo batravaille eloko te. Mibali bapesi bambongo. Mibali na bango ya poto bapesi bambongo mpe Héritier amema bango. Héritier aza na rien. Amemi nai na famille ni bandeko ni bakenda poto nzela mai. Yo yebi yango te. Oh. Ya bango mpo tiaka akenda poto nzela mai. Masa na ngai, nayebisa yo vérité. Iso mobali akenda poto nzela Turquie. Dodi Shungu akóma na poto nzela Turquie. Nayebi bato mpe bayebi, bamona bango na Turquie, na Grèce. Yadi edima nzela Turquie. Na nani ayebi te? Ya Pegi Dibinga nzela Turquie. Sauf mama na Héritier na bana ne mosusu mibale. Mwana ne moko akenda poto nzela Russie, nzela pasi ketia. Héritier anakenda poto mwana moke. Soki ve na biso Wera te, akenda ngulu ya Maison Mère. Oyeba yango te. Ngulu nde papa na Oh, mosala na ah, nosalaka te ngulu. Héritier apesa mbongo mpo 20 wana amema ye poto kaka ndenge apesa. Tala bato ya Maison Mère, bato Héritier baloba trop. Baloba trop. Héritier afutelaka Wera babiya bavion soit disant. Baloba bongo. Baloba bongo kaka. Ah, Paka wana toyokaki, toyokaki na bango na te, toyokaki audio na bango. Bokeba Odile Manzaka, maître Chalako le padre, hein? Maître Chalako le padre na Jobourg, maître Gino Orela na Cape Town, ve nanga Kiki de Paris, Obama de Cape Town. Oyebi makambo nga na oloba. Toza na baaudio na bino ndenge bato Héritier bazotonga 20 tonnes. Odile Manzaka, bosala mayele. Ve nanga Papi Kakol Sebondo ya machine oyo petit na bino sniper. Biso okosaka te, tona bainformation eutaka par-ci par là. Bato babengaka bino te, babengaka biso. Batonga 20 tonnes 10 ans, 20 tonnes babiya baavion yango. Moni 20 tonnes aosala te mpo Héritier azwa Wera bamisi. Nani ayebi yango te? Odile Manzaka ayebi yango, Papi Kakola ayebi yango bien. Parmi ba musiciens maison mère oyo ba ba, ba contribuer na destruction ya maison mère, ozwi ozwi Wera musicien lokola neti. Qu'est-ce qui se passe Liverpool Djenga tomoni David Mombele fâché asali vidéo fâché alobi ke muziki ndingo afingi ye, soki muziki ndingo ameki oniata na mikili, loba ye te mwana mikili. Ah, d'ailleurs otika komoni na za vingtaine, otika komona ye na Roissy, aoya mikili te, surtout soki Ferre Gola amemi ye na poto, ye akochanger, akokoma ne warrior, andimi akokoma warrior. Nayebi te, est-ce que edérange bino mwa moke te kote wana ndenge David Mombele alobi? Mwana yango olobi nani? Bokisa micro wa David. Mwana yango olobi nani? David Mombele. Ah, nga nayebi ye te, nga nayebi ye te po te te. Bino bato babandi mosala na poto na nzala, babwaki ngunda mpona mosala ki journaliste, bobengango ba journaliste. Journaliste fo ezala lokola yo. Yo boye obandi mosala na kini na pasi na ya moi. Yo mona, yo mona mwana wana e, na teva kini. Omoni ye na teva kini. Plus jamais. Akenda poto eske alongwa Kisasa de Roissy? Plus jamais. Botika ba connerie na bino, boza bato ya maboma. Oh. Nabenga ba journaliste ya Saint-Denis bato ya maboma. Po nini papa? Te ba bato ya maboma. Toyebaki bino ba journaliste na kini te, neti nga boye na crédible na banda mosala na nga oyo na Kisasa. Voilà. Tina oke poto na na expérience. Moto oloba na ngai te osala eloko te. Poto eza ya mindele. Belgique eza pona ba Belge. Et toi colonisé par ba Belge. Voilà. Muza aza criminel te. Injure même na poto mundele afingaka, vrai ou faux? Ouais. Soki Muza afingi yo, po boyaki okota likopa na concert à Wata po bo défier Papa Hervé. En plus Papa Hervé aza muninga na yo te. Oh, soki Muza bozo répliquer pour la soki bozo swana na Muze bo swana na Ferre te. Yango moni biso ba Gola to koti likambo yango to tia mwana wana oyo otangi kombo na mise en garde. David Mombele. Tofinga yo un mois mobimba na fête ya, na fête ya ING Arena na kofinga mwana wana. Oh. Poye, oh, afingi ko, afingi ba imbécile, afingi des gens. Afingi de pona tali pe vidéo ya mwana ngo. Afingi pe atie kombo affaire na makambo na bango ba PD. Oh, maman wa PD nde. C'est David Mombele wana na tanga siko kombo na ye, c'est un PD pona yoki pe kombo neto. C'est un PD d'abord. Na nde nini? Akenda poto alokola alokola squelette. Okenda poto oza lokola squelette, ozalaki mbanga lokola neti Bill Bef, oyebi Bill Bef oyo batiaka na corne beef wana, nyama wana Bill Bef. Mbanga na ye ndenge ezalaka nde mbanga ya mwana na David Mombele. Po déjà afingaki faut tokende na yo. Mzee Kindingu aleki ye. Kindingu aleki ye. Kindingu aleki mwana na zoba David Mombele. Nga lisusu natangi kombo na yo, kende kotika ba kombo na nga na ambassade ya soki ya Belgique, biso to ya poto te. Bo ba zoba. Mutu akenda poto nzela 1 ya makolo, oyebi te? Eh, nzela makolo. Ake, bongo ya kenda poto alongwa a Roissy, Alex biso ju bayambaka na aéroport à Roissy. Akenda poto Angola, Lesotho, Namibie, Oh. Turquie. Ah. Aina bongo. Turquie okoti ole dingi poto a risque omona liwa na miso. Ale dingi akomi Grèce. Na Grèce au fraude train okomi Paris. Ah, Kotia fraude. monoko te. Oza poto lokola vie na nga Dadi Soso immortel te. Oza poto lokola vie na ngai héritier Scramawel te. Oza mwana poto lokola Birado Prince des Amunda te. Birado. Oza mwana poto lokola ya Yves Bonga te. Oza mwana poto lokola ya Thierry Gola te de Njil Tis Roissy ou sa vingtaine. Yo kobangisa banani yo. Mombele moto liboma Yo, PD. kaka na ngambo ba, eh, yo lobo. Azalaka déjà warrior PD. Nayebi soki c'est un PD moto afali. Ah. C'est un PD, ba PD bato afali, fali c'est un PD. Ah, Tobo, c'est un nga na bombaka te. Nani ayebi te ke na ba politicien bayebi ke fali c'est un PD. Bandi lelo. Tokola bayebi ke fali PD. Retiré quoi? Na retiré pour na fali to so tobengi fali PD, nayebi te ke fali PD, moi c'est lesbienne, ba fanatique ne, Ah. ba balobelaka ye, ba manike, ba uta ba lesbienne, Njora c'est un lesbienne, otali, ba edi ba diata, ba defa defa, Eh, moi c'est di ba retiré diata, nani? nana boduka, defa defa, ba to Retiré. publier mutakala na ye. Okobangisa biso so okomi mutu afali, tozalaka mutu afali. Poto ya tata na yo, to ya mama na yo. Yo amona poto lokola vie na ngai sous le Bongala. Papa na Berado Prince de Zamunda. Yo amona poto lokola mama Dorothée Ferré. Yo amona poto lokola mama Clotilde Bondo. Mama sociale plafond de Clotilde reine. Bondo. Mutu akolisa bana na reine. Yo bana no bana âge ni na poto. Poza la vraie mwana poto faut bana no bakoma na ba 30 ans, 40 ans. Zoba zoba. Alors ba penga na mwana poto. Oza imbécile. Omoni, omoni imbécile obisa musée. Nga na biso oza imbécile, oza individu, oza vaurien, oza lâche, oza PD. Bino bino bo sakana na batu. Yo, Tala imbécile oyo ya David Mombele. Bino bosalisi si musique ya Congo échec. Oh. Bolati bilamba ya wenze ya Kinyampur. Omoni bilamba Héritier alati te ya wenze ya Kinyampur. Na ndeni. Yo est-ce que wana bilamba moto akobeta nango concert? Alati ye mabe. Eh, wana bilamba moto akobeta nango concert. Yebisanga. Roi David moto aliboma. Oh. Oyebi bien. Babi abwakaki danger. Yalo bébé moto na biso ya wenge. Aye ko encourager ndeko na ye. Voilà. Malgré chèque. Yalo bébé la pesi yo bambote. Nga aza na problème Tigre, na ye te. losako. Depuis Voilà. kin lobeso a répété awa na bova oyebi toyamba ye na bova ntango alongwe maison mère. Toyamba ye lobebe na bova a répété na savanana na coin na biso. coin, voilà. Ya palais du peuple. Nga na yaka rep chaque jour na motiva bato kandi to motiva héritier. Voilà. A mutu na nga to swana te to bunda te. Alobela pe papa Hervé Mabete. Parce que bongo nani asali nini? Nani? Roi David. Roi David c'est mutu liboma. C'est mutu liboma yo mona da c'est mutu abwaka nini? Asala nini? Mutu liboma soki tu bili kutu reconnaître ye te mutu liboma bo Roi David. Liboma deuxième lokolandaka bili. Voilà. Bato maboma. Merci beaucoup tozochite bale bale mais ngana tolobe question est-ce que omoni Fally po tozo ba disque de diamant. Tolemba Quatre. tolemba yango yo motele oyo nayaki na nzambala nzambala courant Bolemba nini? Tolemba badisque dire so badisque d'or so badisque de platine badisque de fuati disque de fuati. Fally, c'est un petit musicien le héritier bakayaka efera Quartier Latin abangisa bato na disque d'or te abeta nde musique ya bien ayela biso couleur mosusu ya musique ya Congo ya sika anango te nde eferaki na amour illusoire. Fally anango te couleur nini René Soso pembe musique ya bapede bokangi babude na loketo. Oh. Bongo oyebi te musique bobinaka tu loketo. Azo ba disque. Disque yango natuni ebandi lelo aoteka wapi? Amema musique ya ko aza légende te eza mama balégende. Aza légende. Aza légende disque d'or wana eza ya balégende ya Congo te ya ye moko na bafanatike na bandoki na babiro na ye basule kauka bedi badiata bana na banani oyo makero wana mosu nani nani oyo makero nani oyo makero nani oyo makero nani oyo babengaki nani makero wana mosu ezalaka nani oyo alandalanda Fally ndoki oyo nani ndoki ya makero ya bandala azalaka biro avende biso Jordan Chris Kusa oyebi ye te. Naloba. Babengaki nani charo mwana na makero nani nani babengaki nani oyo bandal moyibi oyo makero wana mosusu bamatambo wana bango yo na répondre mpe mwana na 50 na mwana na chubu jipe akobe yo mona ete baolia baoloba mututu na misika ya Kongo amelaka diamba 50 yo moko omelaka diamba chubu amelaka diamba Fally amelaka diamba Edi Badiata amelaka diamba oyebisa biso toza bakino toyebani bino nde banda kolia na peti ya diamba yango elobisi bino po Ferre aza wana te jip aza wana te yo nga nayebisako maître fois yo faux maître ya bapede oyo 52 soki oza na tembe biso bagaulois toye bino mpe bawario boye toluki terrain bobetani na jip biso ngai nalobaka bongo. Oh. Soki se mais kasi soki ozolobaloba na TV tolanda ye mbangu awa na lingwala kima mutu kuta banda kobeta bino maître wana ya lemba oyo mpe ya bapede jip abeta ye oyo banda kokolonize Kisasa mobimba maître ave na biso Kofi Olomide balongola ye mpe bulo maître Kiwaka jip abeta ye mais kasi ti Kiwaka alongwa bulo akoma kobela ba AVC kai mpo jip abeta ye vie Kofi abenga na ye ndenge mo 50 mokolo koya jip akobeta yo longola kutu cubu mpo cuba bato toka bandeko wana ya na biso ya cubu mpena ya na biso ya bandala aza baproblème te aza pene baproblème te bango nde bamokota cubu na baproblème cubu tolongoli ye 50 yo olobaka olobaka to yaka ye kobeta na jip yaka 2025 avesila obeta na jip toluka terrain una matete na tiangu tokende mambo esila mpo na misiki Ferre obeta Fally tala yo wana biso arbitre arbitre ozala bamaître ya ville ya Kinshasa oyo ya sport oyo bayebi na bacompétiteur bauta bafuti bamaître junior ela bakoya jip obeta ye oui bamaître arbitre ezala mpenake maître moko boye ya Kisasa oyo fédération koyeba komba wana jip obete mabe akabela jip bambongo yuma abangaka jip depuis kala kutana aza kuna Kofi abangaka jip jip abeta bamaître déjà tongo bamaître baja personnel makufi ayebi maître jip mwana mokesi wana tobenga ye tobenga ye cp alingwala oyo oloba jip héritier kutu c'est un bouffon yaka na maître ne yana libumbanie totelemaka na jip bo abanga biso moko tokutana na bino tolakisa bino ke papa toka na maître de cave général ya Kasavubu mutu aforma bajudoka nyonso ya Kasavubu ceinture affaire ekola neti ba baceinture ya bamaison mère à l'époque bamaître bacompétiteur baforma bato. E to na maître de cave te papa to na maître nzube te. To na maître Boloko, ye maître Boloko a liter. Voilà. Ya ye, ye akanga bumbu Selemba Makala, maître Boloko. Toi na maître Manix, toi na maître Mais. Maître Mais na pesi mbote, voilà. Toza na maître nani vie na ngai oyo ya voilà te vie na ngai utaka chango oyo mona bango na fiche à stade des martyrs équipe wana élément dangereux totanga bakombo na bango te. Toza na maître Lua, toza na maître Chando, toza na maître Chala Kombula. Yango na babike siko bambanga ba 50 baotya na ba TV, bato afali na ba disque d'or na bino, lokuta na bakipede na bino ya kobeta na Egypte. Fédération koyeba komba oyo, ministre ya sport oyeba komba ove na biso Didier Budimba koyeba komba oyo. So bosengi stade de martyr, topesa bino stade. So bolengi 20 mai, 20 mai tobetani. Bawario baye, bagolo baye, jip abeti yo, histoire esili. Fali abengani yo mango na bulo ta mosusu Cubu atelemi wana. Voilà, là c'est très bien, merci beaucoup Ezaki. Cubu kutu aloba te bongo yo kutu moto olemba na yo 50. Liverpool Djenga le sniper na yebi te. Disque d'or na bango eza ya lokuta. Ya lokuta. Fali depuis 2020 2025 asali eloko mwa ya solo te ya Congo. Abanda ba Bercy epola ya salité na 2020 na confinement 2019, oyebi ti aye abeti baconcert na poto, tourne na France, epola ya salité. Siko disque d'or bawapesa ye ya nini? Ya album na ye. Album nini esali ezotekama wapi? Basingle ezotekama ya wapi? Ezalaka ye na bafanatike na ye. Makambo topekisaki bango baoyoka te, point d'interrogation. Yaya, tosola mamba bien ko tosola bien, boya okosa population te. Fali na bato na ye, ce sont des fous joyeux. Yo mwa te mikolo, ce sont des fous, ce sont des fous, papa. Poti boyo su na disque d'or na yango alanda disque d'or ero ero eza mamba concert na poto. Tia date, beta na poto concert a bien lokola Adidas Arena, lokola Grand Paris, lokola concert ave na biso abetaki na Bataclan vrd ya miss. Beta nde ya bongo. So nano beti ya bongo te, boya boya badisque d'or te, boya batrophée te. Orchestre bampiaka fale otolekisa 2024 moma na bampiaka, yoyebi yango te. Sikoyo 2025 abeti wapi? Bisanga concert balakisaki samedi wana, festival oyo bato bafilmaki mwa ndambo, bafilme kaka park elo bamuseki ndingu moke. Papa, ah, soko oyo oleka te oyo Liverpool sniper ya Ferre ya Congo. Merci na fondation mama Denise Nyakero, mère Voilà, na nga. bambote déjà. Mama Denise Nyakero, merci na fondation mama Denise Nyakero, mama na ngai, mama na biso, mama mokonzi, mama première dame. Motema ya papa Fachi Beton, fondation mama Denise Fondation Nyakero. Denise Nyakero, Sans oublier vie na ngai ya palais Bristou Mananga, motema ya mère na biso Laurent Chikunku, famille présidentielle. Sans oublier vie na nga Kevin Kamuzuna, motema ya Céline Chikunku, famille présidentielle. Bango babala famille ya chef de l'État actuel. Maître Vie Kevin na ngai Kamuzuna. Hervé Mananga, famille présidentielle. Napesi mbote na PDG Mathieu Mananga, bato baogéré Onatra, PCR Onatra, papa Mathieu Mananga, papa bota Hervé Mananga, Barnod Mananga, Barlik Mananga. Donc bana Gombe, bana Tomba Lubai bamérité. Omoni bana Gombe ya solo bakoti na famille présidentielle, bamérité gloire wana. Merci na bato tu balingaka biso. Bambote ekoma koma ebele epai ya master na nga Clori Babengi. Joyeux anniversaire à mon ami, mon frère Clori Babengi Kodeko Kokomboyi, famille Babengi, toza ya kosepela. Master bakisi mbula mosusu ya sika. Lia, mela, sakana, oyo tokoya eya tokofuta yango. Merci et encore toujours na bato balingaka biso, baza na mosika, oyo batalaka biso, batindaka mwa quelque chose mpo na biso. Masa na nga Rodrigue ya lisasi de Paris, bambote ekoma. Ye azalaka na Paris na Orléans ya biso. Mère na nga Shakira Kuchi la canadienne, mama na King, mama na Eleanor, mama na Jennifer, mama na Steven le banquier, bambote ekoma ebele na Canada, na Montréal. Sans oublier Clotilde Bondo, plafond de reine, mama sociale, mama na Randy, mama na Plamedi, mama na Gladys, mama na Yanis na reine mokonzi ya reine, femme représentant numéro 1 ya reine, femme forte ya reine, mama Clotilde Bondo, plafond de reine, bambote ekoma. Bambote ekende na Londres epai ya vie na nga Clovis Efimpa, motema ya mare na biso Doris Efimpa, le patron ya Congo Esengo. Ekoma ebele. Bambote ekoma epai ya vie na nga Sam Kunku le nécessaire, motema ya mama Aimé Kuku le nécessaire na Londres. Bambote ekoma ebele. Bato tobosani, maître Derik Bamwangai, motema ya mare Anaski na Bruxelles, bambote ekoma. Bambote ekoma koma ebele. Vie na nga gérant Gabi le Motetela, hein, le vieux gérant Gabi Motetela ya solo, oyo ya gérant ye, oyo ya Gabi na biso ya Motetela. Même te aza su na police judiciaire, aza su na parquet général ya 4 mairie ya Limete, asalaka susu na mama ambassadrice. Ya Pologne et ya mboko Liberia. Donc toza pena calme, bato tout balingaka biso. Tokutana na bino le 7 na ING Arena na Belgique. Rendez-vous eza moko le 7 juin na ING Arena na Belgique. Tokolia, tokomela so concert esili. Place tokolia, tokomela, Sharon Zazi Mayele, faut tolia, tomela, tosisa makambo tout, topesa bambote na Chris King Ramsès, Sharon Zazi. Chris King Ramsès, le boss, aza na Jobu, azalaka mpe na Paris, na maître Ousmane Gunzele, Gunzele. Depuis Paris, sans Paris, oublier sans oublier Bona, Bona Mabiala, Bona le Mabiala, le ministre. ministre na Paris, bambote koma mère na biso Charlotte, ah toza pa ya mère Charlotte. Mère Charlotte. Ma Charlotte totanga kombe ebele te, yazaka mère moko boye, aza bambongo na ebele. Ma Charlotte, bambote ebele na famille tout, na bana biso ba Naomi, na bana tout, napesi bambote koto Niclette aza tota boye, Joceline aza koto na restaurant, tonton ya Voilà, kuna na merci se beaucoup à ndeko na nga lisusu Liverpool, Jimmy Jenga. aza wana su na volant. Donc toza pena ensemble. Voilà, merci beaucoup, ça n'est fini. Je pense que cet entretien fait énormément plaisir dans tout. Balandi biso na au Congrès officiel. Un grand merci à Sharon Zazo qui est au forum là derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matoumouna à la régie finale. Pourquoi pas dire un grand merci à mon boss, M. Clovis Nfipa, Motema Madoris. Un grand merci à Yabuno Lubika, l'argent pour Mbonga Soin, Yassam Koukou, le nécessaire. Namoni Junior Tite à depuis Durban, Carole Chaming, les jeunes du barreau. Ya Djongonda Imen, était avantageuse, patron éternel, Willy Moucheni, l'unique et les 7 codes mondial. Namoni pe Shuna Chanel, la parisienne, moi, Nzambe. Bah, tout, tout, bah, radio le matin. Vos partages, vos commentaires, vos likes, on ça énorme plaisir et puis on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on est